Kako Kibi. Wow, wow, Wongolo, Chekele, Sebukuka. Kudu. Papa Maswaku. Via Queen Mada. Patricia Saka. Papa Maswaku, la fille c'est congolais. Chouchou papa, chouchou maman. Yeah. Bomba alliance de plique, Papi Kader. Mwana mwa, petit yo, Subanami. Mwana mwa, petit yo, Subanami. Edouji Lomia. Bana di secteur Benu Telema. Atato ya kanayo, atato mela kanayo, ilo magamu. Davine Leticia. Shanga Palasi Navwandi 2017 Motu ya Kepela Alex Mboma DJ Pati DJ MC Jordi. Allez, Bazana Ilokute Mayonnaise Chituka Igor Balubote Plishi Mbongo Nasekipone kokaka sentimenti Nesene bino kote. Oh no de gege Kemba ni wesheli njambe Papa Maswaku la fille c'est congolais. Chouchou papa, chouchou maman. Yeah. Bomba alliance de plique Papi Kader. Mwana mwa, petit yo, Subanami. Mwana mwa, petit yo, Subanami. Edouji Lomia. Bana di secteur Benu Telema. Atato ya kanayo, atato mela kanayo, ilo magamu ishangi. Davine Leticia. Shanga Palasi Navwandi 2017 Motu ya Kepela Alex Mboma DJ Pati DJ MC Jordi. Allez, Bazana Ilokute Mayonnaise Chituka Igor Balubote Plishi Mbongo Nasekipone kokakasi. On a un week-end. À trois jours, boum, on a bien béré. Fâché. Et où tu fais maman? Mais la journée, tu as eu un secret. Donc, on a pour ça, on a belle potée. On a pour ça, nous tika. Namboka, top. Kasi boy les ala. Fâché, Namboka. On a top à la tendale, tu vois. Donc, pour ça, on a maman au secret. On a un problème. Yo souci ne dara qui yo olia, lia bon appétit. Na ngolo. Na mbongo na ngaliate. Ngaliate mbongo hapa. Unawakanisa mbongo passport. Uzo Mboka yunjeni tata. Fâché ukoloka ti. Leto yaka na passport. Eto yaka. Ba hizo mbongo senga passport. Bona ubimisha, tukoma Mboka Mungu ubimisha mkanda ndeni. Leo unazotona. Nani top. Mbongo zawa. Ya. Batu nao. Me batu wangu bango ba uchiko benga ngate top atai. Manake kwenda kuludia mimi nachoka. Me utachoka yeye ni makuta yangu mimi nilitumika kule kama mata wewe mwenyewe. Unipatia basi saki yako. Usikule kama utaona kitu. Mungu au Mungu. Ukuna nitesa sana. Mie huyu. Sana. Mimi nakutesa. Naweza kwa mama yako. Continue paka vile. Me hii model mungu nenda. Batapitaka balozi. Batapita balozi mungu. Basi nisema. Mbona kwa bengi ngalo. Ukianja. Ukienda kule mpaka kandefu. Basi pesa kama kandefu ya Yesu kufunda. Minangalia wewe. Kwanza la sincere.
Aminata. Est-ce que tu as bien te vendre? Aminata. Top. Olha to bebana. Kwenda kasute. Kwenda kasute Aminata. Tosila moko na mwana loke. Ya kusala biloko. Mwende kwa yebo. Tosala la top yo yeki sasa. Ufanye kuna trona mo. Oyeki sasa kuya. Na kisasa makambuza ndenge mtu. Na liti moyo bana ndo nazomona bana. Bana kazi na ngai. Na hiyo ndio ngo bandira ngama kama Mungu. Bakubenya ni wana. Atuke kume yake. Izo atante. Na kacho izo atante. Tamke. Izo atante bongo na. Ya solo. Non, pas mieux pas bien en téléphone. Aminata mai. Aminata kende église, Aminata zate. Ya kende église c'est fadia. Mai tino ko. Atino mai. Deze la oncle mai na limolo bati. Na mai. Ya chocolat to mai. Dia nini ya? Dia nini? Mai ya chocolat. Rotuni de na toti na oten dia nini? Na oten de parce que nazo mona no clair. Oui. Oncle ono limolo bati. Na ajo. Vou clair on va Na ajo zo ba modeli para 12. Ajo. Na kisasa ngume ya dada. Ah, wande ba panda chosa. Sasa kwa na makasi. Ya solo. Eza kala course moko ko ya taxi ki ebwa kitango zo matatu. Mama lo malamu. To suka na ba oni. Oyo baza bana kasi na yo. Okay, merci. Baina na zo. Ne bo Zana na malamu. Nani sasa ndio kutana nani sasa? Wala kitamba ba na icheche na sema wani liste. Na suka na icheche. Cette histoire, ils auront fait. Yo mobali mobimba ngana yebi mobali azalaka soki mwasi aza kubota te ifunge nate yale na l'hôpital omemi ye na l'hôpital obatali nayebi te yaya na bino motu na ye eza ya kubeba to eza motu mpe na ye muntu bolingo eleki akaka mwasi wana loko akufa Mariage eza mariage ebele, c'est pas ça. yo bana po ebamanga mariage te mariage ada waloku te réalité neleka na libala Oza elo oni ya malamu yo misa moko na net na ndako. Depuis bandi okola ti okolo elongi ya malamu biso. heureusement j'étais prudent nalobaki na ye avant osala mariage civil il faut bakokuna mwasi ubali osali soki kotimi balobaka wana ntango ke kusala yango buza na mwasi ntango oza kutala deja inane mwasi ya boti te aya ya mibale bulekisi 1 na 2 a 3 na ntango boza kuvanse bongo yo kokoki kuvanda to olobiki te en tout cas il faut toujours solution mama je vois toyeba place wana mabe ezowuta wapi ngai entre yo na ngai toyeba nani moto aza mabe papa lelo kote koma mobali avamisa mbongo na ye na poche naki kobala mwasi il faut azala sûr que mwasi wana aza na zemi ya 1 mois ou soit ya 2 mois mais yaya nayebi te soki akufelaki nini bote ya libanda nzoka mwasi na kati matrice ese ezika esi epola zoyemiawama ye wana motema brise kumba na bondi tala couple kitoko mobali azosepela bi mwasi oyo nabalaki ye na ntina azopesanga bafruit ya kitoko mais yaya te aselaki mobali netenga na regrete yo bota biso avobala mama avopesa ndenge na mboka kuna nde toyoka kopesa bambala kopesa makasu banini si bobota na biso liboso ngana koki kobala mwasi mbala moko te sanke na botisa ye omoni ngai jamais nakoki kobala mwasi sanke na botisa allo kota entre allo ebongo bato ya anglais balobaka bonjour bonjour Viens. Tu as pris du temps. Viens. mwananga mwana mokene binoti Connais place. acomprendre J'entendais même piscine d'ailleurs au téléphone. ada Pas fait. pesa moi quelque chose nakenumela agene papa mutano ayena bapresente otika okemela lelo omela bongo kopresente Lelo omela te. aza moto akofelina aye kosunga biso na ndako awa tantini nga darlinge Malimite. C'est pas présentation, ça va bon gars dans merci yesu e Yo kote Elle, c'est ma Merci. sœur. Elle, c'est ma sœur, elle s'appelle Darling. Darling, Merci. c'est la plus jolie, la plus belle. azotala yo nemiso bamore mapapa Sila. Papa, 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 ma soeur. bonjour kumbwa kunani Comment kumbwa kunani Sila. kombo na ye sila
Yo vou usar nesse sarate. Maman, je sais. Comprends, mais on va s'en Combina usar kaboi, usar yo bien. Yale bakupara yo ali. Komi makambo ebele bele. Moi ba balika lelo. Na to lubika que já vide public. Hein? Tu vas t'habituer au banane. 2 minutes. Ya bouteille coca. On va couper son nom pour que son ensemble. Qu'est-ce que ça veut dire? Pas ça. Mama. Nauzwa deni. Papa. Aza mtashika shute. C'est bon. Akote deni. Na on fait ça, on fait ça. Hein? Na couper ça yo. C'est là papa zali ka bongo. Ndo mona papa bo. O mesano na ye. Bon. J'espère pero comprendre mon. Te mbongo quoi. Papa, na on fait ça mon. Ba journée no ba ko tika exemple na ni. La journée no ke pemi na no beta. Ah, mama Vero Kidilu. Oui. Mama Vero Kidilu, mama na Brittany. Mama na Brittany. Ya nende kwa Karine Bashonga, totiamo wapi? Na te mona chambre no papa na mesa no mke wani. Ah. Wa dibayo no bwa katese ntu. Uyamba qui est bien. Papa na yamba ke bibonga. Parce que ce qu'on voyage au couvent de pas allez, maman. Ulana tena na dubiba lidi luindo la. Akanzolangu. Bashonga. Ah, satiki. Bye bye. Bye pour dire. Non, Papa. Papa biso. Papa ça ni marabiso a sekisa biso. Yo zela ka to moya. Olonga ba stress. C'est ma sœur. C'est bien que c'est bien le na kingwe. Makasi. Let's be lote. Eh, adoni na ngoboye, ni na ngokindo kiboye. Utanga lo la pesa na so na ni na ko. Oh. Ni na ngona sengi na ngamta misina peta. Bien passé na oyo. Oh, ezalate. Oh, nous comme ça fabé pas va semeki. Ah, on fait ça, on est là. C'est pas bien. Même dans la team, on sait plus non. Que ça allait bien. Là, tu vas dans sur la vie. Vie. Tozokoma bampaka, tozokoma mibange. Foto yeba. Banani bakokitana na biso lobi. Tosombaki babiloko oyo nyonso ndako oyo eza po lobi famille ezwango te parce que toi baleki na se na moyo lobi tokozala te tokokufa. Alors via totamboli toluki batradi praticien oyo baza boya mwana lela olingi mwana nguluma, ça m'a pas tenu. Toke na bahôpitaux nyonso totamboli ngana yo lokola mwasi na mobali ba médecin nyonso bazoloba na yo oza bien nga naza bien. Mais jusque là l'enfant ne vient toujours pas via. Ça fait 20 ans maintenant qu'on est ensemble. 20 ans batu nyonso bandeko nyonso ya yo oyo babalaka même sima na yo bazwa bana bazwa bana ngana kotikala ozalaka boye te, d'où il faut luka solution. Ezala yo ezala ngai ba médecin nyonso balobi que toza bien. Mais qu'est-ce qui fait que moi nazo yate? C'est qu'il faut comprendre que ça ngai te eza pe yo te eza ka misala ya diable parce qu'en réalité na yo totika diable via totika diable qui mia pour nani soki likambo eza oyo peut-être il faut bo arranger batumi balé bo luka une solution d'ensemble. Il faut to kondana kaka totika diable. Vous mettez le diable là où il ne faut pas le mettre. Papa, hein? Ngai na yo balobi na biso que toza bien. Chérie, ngai na yo muto aza na problème azate. Na bengi évangéliste fidèle Mambuya oya kambaranga na ba prière. Aso bonde la pona nga lobi na nga via. Jusque là nzamba azotalisa nge lokote. Donc nzambe akosala na moment na ye. Serge tozala na patience. Olo ba kimia hein? Olo ba na kimia na bengi évangéliste fidèle Mambuya. On va kimia parce que ta famille, ta famille, bavandi na kimia, bavandi à l'aise. Ils sont contents. Et moi, na bango na libala, ceux qui baye bazana posa loso, bazana posa ya fufu, bazana posa biloko kolia, nyonso bakozwa, mbongo bazozwa. Mais solution na yo,
bango esala bango eloko te ma famille en souffre ma famille en souffre ma famille en souffre eloko nanga nayebisa yo changer église soko moni il y a des églises oyo mutu ake lelo lobi azwi bana oui il y a des églises oyo mutu ake lelo nzambe pesanga mwana lobi azwi mwana et toi ça n'arrive pas soko sala makambo na jeunesse na tu me le dis. On cherche une autre solution. Mais quand même, Balobi n'a pas bien Serge. Aux habillés. Il a compliqué le cambuté. Aux habillés dans l'ensemble. Et Bongo en particulier. Mais Serge, pourquoi sont condamnés Karanga? Tout ça, Batoumi Balé. Pourquoi sont condamnés Ngaï? Ma réponse. Oyoka Ngote. Ma réponse. Oyoka Ngote. Oyoka Teke Mobali n'a eu à habillé. Basalanga spermogramme. Au monde a que Zabia n'a pas capable. Serge n'a pas tungisa yote. N'a pas tungisa yote pour n'aider que Nzamba ko Serge. Kanisa ozo kanisa. Ngana onuka solution na ndenge nanga. Jésus. Lokola yoko ozo solution te via. Lokola yozo ko ba solution te. Ngana ozo une solution facile na ndenge nanga. Solutionner. Na yebi ona ko sala. Mais Serge yebi sanga ces solutions ezani ho. Na yebi ona ko sala via tika na kimia. Nzambe na ngai. Nzambe. Aminata. Sila. Papa. Soki natinda bino te nakotinda. Nganzo te Yesu mara mote. Mona ka kolala mukabu. Na souhaiter ya mote. Kumpenza ile moko bonna pono tele matana mbeto wangu kitabu mwaite. Ne bino moko te bana ngai. Kotinda olingi bitinda te. Nande kotinda ndi kuna ngai to. Makambo ya sosela ngai nazo comprendre mote. Ya zo kene kuzombo na telefone zo lakisanga message ke mutu azimbo bango moko bazobenga ngai ya zimbo me ya zo tile ezaka nazo zombo te. Nazo zombo te. Siko mino kwana mibali soke zaki ke bino baloko ndi kuzombo ngwana. Mutoko na makambo yote et puis pe na ritmo to zo kene na to. Lokola na China buka lipango na bana na yi. Na pe kumona papa. Elo nyo sala wana. Donc yo comité na niveau to biso lo bana absolu papa comme na silence samso to za bazo bati to boya rabitina no to bandi bien obi ke biso boya to boya bitina no te yo moko ne makamna yo opesa tanti top a gérer makamna onyoso papa na bambongo wana mona mama soki na makamna mbongo te papa o comité na mama buka lo pango tia fasho tia buibui ba villageois en plus ba otimboka te papa fasho ko nga tana tile lo so mona na couper nga kata ko na belie mo sila biso nzo ba oyo tata na yo na utaka na village papa bayebi na oloba na malamu te nde bazana nani bawume nde mama na utalafe asukoli bango na basokona ndenge ya maleme maleme soko papa check bango fashion na buibi baza papa na bango te papa mo baso balobongo so papa baza tata na bango te papa baza papa na bango te papa bango te siko biso siko biso tozwa nini pa na o donc préfère no fashion préfère no buibi baza bango ba tie bango na tie bango na tie ko buibi papa osani fashion ta ngo zo zoba fashion zo mona na ndenge baleko fante bango ta baina mboka na yeba kitasi baza excès bango baza ko ba isenga bonde ta msu mboka so ba yaba kusukwa papa le quoi commune entre temps tout le cas solution tout qu'elle tout le cas moyen tout changer là on fiche parcellaire on avant temps vous changer on est temps change parce que putain on doit aller aussi les gars comprendre que pour aux autres ngai et puis pour mon taille mon père mais ça alors basa na bien ba siko nanda kuna biso mo poto sola suma kam to banga su tanti top ke ba to ngai papa na ba photo ninga bele ko poni ba iko disposer ba tu busila tu banda ko kola na to vana na biso moko te wana kinganja yetu ote azaki singi zaka bilate ya mboka siko papa na bien banda ba dewe ba ke buibi azaki zeka papa pourquoi banda tu zaiba niki tu te koli buna to vana l'espace nga monte na ndeko na ngai kaka mwana loko yaki mwana kinganja yaki ba obandi ko bukola banda kala uzozwa nini
charger ta téléphone na mamba. Ok, bébé. Lui de courant pour bien. Ya mami masamba. Abengenga shuma na desha. Ya Solange sasa. Ya Solange sasa abengenga shuma. Et pour ba biso te ke mtoni biba ba na matama. Na ba Solange ya kufi. Papi Coco. Mama swako. Chucho papa. Ah, Yaka. Chichu. Na ile lo ebe na kaya. Sola papa. Tane tane. Chichu. Mama swako. Chicha papa. Abona X4. morning noye. Ina kwa jaya kia. Bekane. Also te fuli na charge. Ataka. Kuna bekame lo. Kufanya kawa. Kuna nini ndayo. Ino biye kutika kaka. Ah. Tabadali ne binyo Ya bomi lo teza te. Ya te kama. Shiwa ya kimi. Si lo koma bengo lo ndini boyeba nini? Tena bibi kama swako akoti boyeba nini to bengo lo. Sila Kufanya kawa. Oh. Ayo kala binyo. Mama so bibi na mona au clair. Non mon clair. Yuko ipo biso ndo fika ba camarade biso kwa. Lamu ndako ya roza ya mwasha mwashira, mwasha mwana ngate. Bongo ni mwana yo. Camarade biso za na efi mo. Sila. Bon. Na yake kaka pwana na sinere bino. opesa bacomportement mabe oyo vie na biso solola na biso bien yo koko bude epete Bimanga na mwana. Ada. okilano Okila kula waya. Bon. Yake kusinare bino mikolo soki kuza kumona ngati pwana zana na kilo. Mena kuya. kasi des jours ni yo vous avez des logos de tout ma kulo apa c'est quoi le point logo Chuchu pesa na miskina. Namela ko. Chuchu boni boy ko. Sola sana mbongo kamaradi na bino. Mbongo so chache bo boxing. Comment se lancer? Pe banu kocha be filtre. No, bera mam dera. Banu ja kocha be filtre. Et puis, Nazaki surpris, tant on a zo les cas, na moni au bimi. Comment la vie? Non, ça va par la danse tout. Mais la moni ça va, hein? Ok. La moni ça va. Il y a beaucoup plus que moi. Oui, puis, nakanisi. Nakanisi. Comment faire? Boni. Nakanisi l'air bonobi mana beamiezi. Béamiezi. Vous avez ma maman de Nakanisi l'air père de banga kanaka. On t'a nostalgie, hein? On t'a nostalgie, ma Boni. Ok, merci. Au boti déjà? Moi, j'ai avec des 3 enfants. 3 enfants. Voilà, mais sauf que nous avons déjà. Oh, papi. Au bala mosengo. Ah, bah là, déjà. Voilà, cara. Au bala mosengo. Là, déjà. Déjà. Mais oui. Déjà, c'était ma mère, moi. 7 ans. Oui. 7 ans de mariage, 3 enfants. 3 enfants. Mais non, mon cher, tu es fort. Oh, monsieur. Tata, les gens ont 35 ans de mariage. Moi, Naté. Mais question où tu es. Mon cher, Aken avait glissé à Luki Banganga, Luki médecin. Mon cher, l'enfant ne vient toujours pas dans la bissole. 20 ans de mariage. 20 ans. 20 ans de mariage. 20 ans. Mon cher, ce qui possibilité ça, aux années de Bonangaï. Papi, tu kabwana kalameto monani lelo. Ce qui possibilité ezali, mon cher. Opesinga mwana moko na sakana na yata. Okozana besoin oyeboye. Oreiller. En fait, Yamunde ko sakana na. Cher mwana moko c'est mas na sakana ni a. donc si je comprends bien, à 20 ans, au Salina, ma vie, on va faire un mon côté. Olobi, Faut comprendre ma lame. Banda ba ni ma vie, 20 ans, boyo, il y a mariage na bino. Non, vous êtes mon côté. soki nazoloba mwana moko kutu olobi ebele ata liki ya pamba nano ya te liki oyo abengaka liki
Mais on a été chez le médecin, on a été chez le médecin, Balobi, Azabien, et puis bon, Turbo Takaka, bon, il y a des fois, on t'a comme un peu le rôle Nani, papa wana, Abraham. nayebi na nga ke bajeton nyonso ezolekeza yango na vi na ngai na bolenge na nga natikala olongola zemi te ngai docteur atali nga alobi ke naza bien atali papa Serge alobi ke toza bien Vi yanga na bwakeli yo jeton ton alobi la réalité des choses c'est que je vis à la maison. Serge, ça me fait aussi mal et ça la nga pe pasi ke nazobota te et ça la nga pasi nzambe azopesa bato oyo azopesa bango baleki nga na nini to bango baza ndenge nini to basambelaka nzambe bango ndenge nini papi natikala komela kisi te na vi na ngai naza kaka na se ekulusu na oyebaki nzambe akopesa nga na ntango na ye naza nani mpona force ntango ya nzambe naza nani. Ok, maman Via. Naza nani? Maman Via, Jésus. S'il vous plaît, maman Via. Ça na kimia. Problème na bino. Et qui nango il va nzambe te parce que nzambe a kolo ya nyoso. Et problème oyo ezaki pa ser nanga moko Petroni Wabi wa Janine. Camarade à côté, ou en Australie. Donc, ça là 25 ans il y a mariage. Non, ben, papa Serge. Moi, je sais pas, l'habité. On lui ça là la question c'est comme quel est ce que les gens où t'as déjà en dehors il y a ma fille. Jika. Moi si mutazwaka zemi to mobali mutazwaka zemi. Moi si c'est la femme qui conçoit. Moi si mutabotaka. Moi si mutabotaka mobali de mutabesaka. Moi je donne. Moi je donne. Tu m'as jamais donné l'enfant. Matrice naye eza incapable de concevoir. S'il vous plaît. Moi je donne. Je suis bien. Ayebi tokenda hôpital balobi ke nga naza bien. Ayebi. Ayebi naza mabe. Naza malade c'est soki matrice ezokoka kozwa zemi te. C'est nani aza mabe. Oh, Serge. Babiloko oyo, pardon quand fait na rappel ko ibisa. Olimisa kamke. Nazoyoka. Ba de belé to kondana ka basi. Que moi si abotaka te biso mbali pitu après ba problème moko boye soki docteur ba kokia moté nzambe ale malade loko moko te ndeli kamna lobaka tongo ata pasteur moko ba pasteur bazali papi ya makasi papi apôtre aringo Thomas Wenja moto na efungwama mais quand on est loko te pa na papi boso la nini papi combien des églises vit accueilli combien des églises combien des églises oyo tokei non voilà oyo vit accueilli combien des églises akindaka ye moko mais ezali kamoko eza na kati ya ndako il faut savoir petit frère c'est un problème de la conception kokanga zemi yakanga zemi te abotaka te. C'est ça le problème. C'est ça le problème. Parce que oui, c'est que non, vous connaissez pas un médecin. C'est moi via. Bien balé, bozo botate. Non, ils sont balé tozo botate. Il y a Zabien, Mbappé na Zabien. Je t'avais demandé une question, mon grand frère. Est-ce que à dehors moi via, est-ce que vous botate déjà? Tu que botate, kocha monogote. Nazala qui n'a pas Nzambe. Oye binga bien. Papi, to tourner autour du poté. Nazala chaste. Depuis na lelo, kanga dati ya lelo. Nzambe oyo akelanga ivia. Nzambe oyo alobaki l'homme quittera, il s'attachera à sa femme, les deux deviendront une seule chair. Le même Dieu qui va me donner les enfants. Moi je crois en lui. Amen. Amen. Et je sais que c'est un Dieu jaloux. Nakotikala ko mélanger na banzambe mususu te. Ils ont intoxication ya sel. Là je suis contre. Jamais. Là je suis contre. Tu te commets dans le tu commets dans le wapi chouchou.
Sute komandi su wapi? Wapi sute komandi bisika batie? Eko mchandi ya muna maji. Tawa kamna muna. Tawa echangi etutu. Makamana chokuta na ngoka kana kisaso ka nambaka biso ete. Nambaka ba msuso muna ka nambaka po muna mutafanya ndoka tata na afandi kana nda tata na bana babote zakana nda tata na achokola kana nda tata na biso mboka bonza yati. Yo okoka mnono te. Biso mboka zati biso mboka muna ka kati zengo na alchi na yo wa mukolo mtu mtukate bana na mboka siko yona kizengo na pole na mboka wana peleto ya bana te ya bana pele na mboka mwana mtu sezi mukaya mwana tika na makele na ota television ta musenjo longwana pesa bota pesa ta pe mwana esusu pe mwana cha bota pesa bana mtu pe na bana mtu yo na opekso kanga mnono me kanga mnono na kanga mnono na zo ebisa kanga mnono na tufana mboka nyingiti kucha batukana kanga mnono na ota ba série na ngeza très important kanga mnono villageois zo na tema kama mnono zo kana mboka na biso pona na moi réflexion lokwa ba kosa ka ba ebisa ko na mboka na nyonso oye awa kisasa antenne ezalite tono tete vendeni so oza ba kindoki na no boyela ngate na zo ebisa bino boyela nga nini ya minata boyela nga mvoni mejo mataka ya mochane savoir mais yo eza eloko nini boye kotikanga na ta série nanga eza eloko nini mwana wa boka aminata yo longolanga na licharge okoko longona nwana mwana eza eloko nini aminata yo mwana eza eloko nini Vamos jogar kaya mama amna ojomela makamwa ya solo balandako nalobi pona ni bokozunga pa bino te nde ozolela bolela ke bozonga mboka amina ozoma baproblème nana posa oloba te soki baza soko na kobeta yo nazobisa yo soki bino bana mboka bokemba bozala makasi tokobeta yo nakobeta yo ngai nazongso normal nakobeta yo nazongso ninango problème ninango bata batiki ngai bachote mbala na yo moi bataka bino pena yona oyo ndakufuka nalobi ya bino pena boza famille tata mino ezalaka te po bokende na famille tata bine nalobi na yo nalobi na yo ngai na omemona na polise omoni ngai na obeto fimu ngai so yo koloza mwana mboko mata banzeta mbilo wa makasi obeta nga soza kindo ngene bolianga te benga na obeta yo na boma te police obe ngana na obeta yo na eso na même na boma te police obeta yo quand même il faut du respect obeta yo fashion ngana ostinso touche na obeta yo loba ngana za biro ya mfumo mboka na obeta yo omani ngana ko lapi soki sasa soko kanzeli awa mange kwanga na nzete boye ko dia ngana obeta yo na lapi soki sasa ça y est on te tient libre quoi ochona mutuna na no top au disturb wane no côté out ngana lobia ngana mwana lo na ngana ebise boko sutuka on dit local ko lobi na mapoye oye bi place na uti osangani na lobi na ko na lobi boke na ngani ba bi ba tende na ngani ba solo mapeke na ngana bolo kana bosuko na mai solo mapeka mwana bloka na tout bato sali te ba villageois eso na mboka eso na mapeke zate eso za mboka te so il va sur mapeke zate eso za mboka te akafacha bibacho mapeka tamba nzamba bongo la bino bibale a changer bilombe mama ka uti mboko ça il est next amina ta pesa si la conseil kangela kuzi mwana pesa conseil amu nyinga na ota za ya Caché, on a la santé, on a deux samedi. Yo me passe samedi. agene no simbi ne On salon samedi. Non mais la maille désolé pour ton information. ya agene C'est du villageois. Allez ta kangela cuisine to tasse mo ko ta dire maman. Kangela nazoloba lokola mama na nga bozoloka na lo ba bongo lokola mama top ngala na pese ye bon respecter nga c'est quoi ça akandi déjà pourquoi vous on y a ba tenya to tasse ka ko zelat yakati sho papa nese ndona msoto nyoko mwinisha ndako sasa ndoka tandera mama ni tata bino ça là il rébellion wanani ba gagner biso t'occuper territoire boni okimi aye akini amakanga
Vous savez bien, toi, dans le café, vous avez Si la femme, ça. Si la. Tala. Tika ya kanga, te vija pema. Non, pas Elle est swimming, te vija la swimming pema. Mais au moins, on c'est pas ça. Non, c'est la image moi batinga. Quoi? Ah, dans l'épisode de Tikayo. Mobimba kaneti yo. Aïe. Shamba da. Dai mukele na makambo shamba da. Ada shamba da. Hello. Ça va? Donc muto kumane bien bimi pena mutu mobimba. Kozonga mutu esi batali. Nazo yeba te, il faut Alexis ba mona atika Orléans aya awa a repenser ko bien ça ndeko na yo leki na yo papa pour ni ko so tu soli boye hein pour ni soli makasi boye papa comment c'est comme ça na venir ko ba kuti na yo ko ete pesa papa tika ba gele ya nyo so be pour nini yo na shengrenya ya yana oh sali Tu vois comment on commence aux autres, mais ça solo, il y a guerre, solo, il y a celui qui a le toko. na soni ba classe biso to tanga ba classe biso tanga ouais biso na veni et papa to bata il faut la biso on a yo papa vous avez toi il y a d'autres choses papa moi ensuite on gagne on est né dans une zone ganga tu nous fous la honte. Faut la honte. Papa s'il vous plaît, maîtrisez dans nos quittés na yo. Zongi sama ko na yo. Faut comprendre que tu as des enfants. Bano ba poli oyo avenir mobimba au quartier ba yebi que papa milangwa. Je sais pas qu'est-ce que tu trouves de bon na ko milanga masanga. Dis-moi. Papa zongi ça soni makasi papa. Ozo luka nini na âge na yo. Ozo papa ko fa ina ndako omela ta mo côté no moko. Il y a bien oh oui qui va bien traité au meli au lali papa je crois réellement dans la société c'est ma réponse sur la zone bien traité tu penses réellement que dans la on les capelés dans ninga na so tamba tout mon ko boye yosko zo les cas non on ça papa Rumbele Adam na fa ça conscience à balonga de dans comprendre donc on a lancé là on dit quit na yo c'est ça quit parce même boulanga na si ça sous on n'a pas tombé parce que si quit non so là yo oh mon tete ta mukolo ko epela ko tekele bute mo bagene bongo penza balo ka tete ba ninga mawate ngam ko na ko kanga muteke na papa sango yo mukola ngo tant na sidika ko ba mo mbali yo ya manquer papa respect lorsqu'il continue comme ça bon on a monté mais le long comment sidika ça continue toujours ada na on met dans on personne au clairon ba do meli on prend na question ba bidon sous au meli ka so bomit mais ça vous fait vous avez pas papa ya ngana kufite yo kufana liboso na kunda nyama wa papa ndo aja yenya kwa papa na sasa uzo kabisa papa tiko kusapso soni makasi boy ko papa to salo nini tika c'est bien qu'il a ta chambre vos so ça normal on a tema ça on finga dans c'est quoi ça Seigneur zo soin du bota na ngai zo soin ya na ngai zo soin papa na ngai nzambe na ngai na tiketo de santa papa na mabuku na yo nyoso eza yo teza na musika dans le nom de Jésus-Christ mabulu oyo batimola ki pona libota na ngai yo bongo moko baza enterré dans le nom de Jésus-Christ libota na ngai maboko na yo nzambe mawa na yo eza likolo na biso poto za na mutu musoso pe obele yo nzambe na ngai nous avons papa l'enfant nous avons la veuve nous soin na biso nzambe na ngai na tikili boto na maboko na yo Yahweh o nyoso ba ina ndako pona distraction Seigneur Jésus ezala musika na kombo na Yesu Masia nyoso eza yo te ezala musika na bela tante na yo na beleli mawa na yo na beleli kimia na beleli bo moko na kati na libota o Seigneur Jésus nyoso eza yo te ezala musika na kombo na Yesu Masia Yahweh na ngana ko belela moto na yo il y a belela ki papa professeur babali yawo e ba ko kita na tous les quatre coins ndako oyo e bebi sa nyoso eza yo te ezala misala mabe utaki kasi parler na kata ndako ko de trucs nzambe na telemi na mona kombo na Yesu Masia makila na so pana kila ngome ya Golgotha yawe na ibi ko belela ngo ekita e nettoyer nyoso oyo eza yo te kati na libota oyo nzambe na ngai
C'est-à-dire, je suis toujours à mon toki, mais là, tu m'as fait le pain, na yo, Yahweh. Ce sont ça qui était là, la position, la mission, Yahweh. Oh là là, la limonte, la nana. C'est de l'impolitesse. Non, c'est de l'impolitesse. On manquait Ngai. Pour nga naza tata moi si na yo. Direct. Donc après tata na bino mbala moko nga na bimi. Na ota la TV. C'est de l'impolitesse. C'est de l'impolitesse. Est-ce que vous va falloir tata moi si na encore? Mais tata moi si, so yo Paul Lingi va respecter ça la réciproque. Si la oza mwana. Au déborder ba limite. Oza mwana, tika la kana place mwana. Ensemble la vraiment. Quoi mwana? Ba place de télévision mtu eza na chambre. Wapi mwana? Amina tana. So boye le point ni po bolinga boko kana tata moi si. To ko kana te. Vous yo za vitesse. Kana zaka ka papa. Te oza na ba vitesse tata moi si. Si la. Non oza na souci na. Si la. Tata moi si non zala na réserve. Eh non manque. Oyo tata na yo. Et puis oyebi source place à Outela. Autant les sangé loko te si la. Pona mai ndobe do ela saki kaboli déjà. Ya solo. Ko ba côté kuna msoza ba. Ya solo. Na mona bulumbu. Non ba ngata. Si la na mona bulumbu. Oza polele. Na polele te. Oze loko te. Si la pelisa. Si la pelisa nano avant loba. Avant na yo kayo pelisa na. Yo zimbula na okacha una mbeli. Na lobi pelisa. Na yo na micheka na place na za mkolo. Bo pelisa. Yo mona minata za mwana mkeke. Pelisa nano. Eloko ezana nu pelisa. Zana na souci ba. Pelisa nanu. Yo po bongite. Na ajo pa ba parent ngala kasi na yo kuta sila sambala. Obani te. Loko kai na bana mboka. Yo kinoise de ko beta katolo ngai kin. Ah. Yaya. Moi c'est juste chez mon père. Osez pas tata na yo, mais tata no pas aller ba parent. Tata na yo, azaki na tata na ye, na mama na atika kita. Usko yo zawa. Yo suko za. Mitika yana wote. Ngaza pa yana. Papa banda ufasi. Omote ke biso male to ide mode. Papa ubokola ka. Wana mwana mama. Ubokola yo kuma ko zona ba mati. Ngana sana bezo lokola ba oyanga yo lobi ba obonga te. Na lingi na kuto. Bongisa le ba bonga. Okay. Omoni ngana obonga. Na na papa. Wana nako. Bongusko yo bi loko. Yo ngana na verbe nako. Et bon yo bongi. Yo bongi zandoto baba bozo. Yo bongi tata mwasi. Oloti na yo. Sila. Maman, il s'appelle moi pour lui. Mais sila oya lingini. Boite tonda Sila. batu. Zonga boy. Sila. Watu etonda batu. Facheta na sila. Aze loko te. Sila akangi TV. Leki na yo soki leki na enani yo soki de son père Aminata. Aminata. Ya yebi ko sambela ya Aminata ebo sambela. Ah sambela. Mais kalate so to komika 18h ba e dépôt ba mulongo oyo ya fam tazwi. Papa. Akari. Papa. Kaya mbanda kaya. Akela mbanda. Oya kipiti za watu. Kipiti za kama kaste. Papa. Mbanda kaya. Papa, s'il vous plaît. Na yo kata ba petit na hotel parce que vine ko mara. Faut la kindi. Je parle avec toi. Je viens à faire. Pesa bon. Pesa bon, na sona grand frère c'est notre numéro pas non. Mbangwani. Frère académique. Pesa bon na kindi université téléphone qui. Yali pa ya nani. Isa. Bon. Dans une bon. Bon moi. Ni bon moi na. Ota moi na ukachapanda kufuta mimi hapa. Hao ndo agani hao. Pesa bon nini faut la kindi c'est pas bon. Na bota moi na pesa moi na watu wetu kwa. Comment on atika ke garanti. Yani abanda kukendomela kaka. Déjà 80 pesa de garantie à 3 mois. Obanda kukendomela kaka. 20 na tele pona mama male wana pele pia ki garantie na le biloko ya $20 30 jours 1 mois.
soki na mela gani na ye na lie na dali pasteur oyo atera bien pesa gani o oza kocomprendre o tala ngekwisa waya pesa gani nango minéral na moi nde ozwi okepesa garantie ya $270 $280 na gene après $20 opesi wana mama ya restaurant mbongo na nga ya frais académique mbongo na yo mwana na yo moto apesi yango yo oza nano na eloko te oka mwana mbota mwana moko boye abanda kofutela yo minyaka pesa gene wapi ngana ati na yo sinaseisaki kalasi ozo kufefela kaka na ndako nango uliaka umela kokoswaka mbongo mwana na ngai ndeko panji ndeko no mutu akubongisa ngazenaikama apalanda. Je vais te dire une chose. Si j'étais mal éduqué, si j'avais pas une très bonne éducation, tous aux papa là avant. Je suis ton père. Succès mon témoin. Oui, nous succès mon témoin. Habitez la salle. Merci. Wandoki. Papa posa nandoki. Papa ça qui ndoki. Papa le mot. Oza kubanga ngandoki ngabele na dia yo le jere ruza ki mwana mke. Pesa mpuchi makashi. Moi je ma grand frère, il en a ici. Papa. Ngape a malaria betanga na makasi ya olobate mais na komo sidika na komo na suka papa. Tata moi si top a komo ko dépasser ba limite. Papa yo to yo kenda hôpital ko zo ba soin na makambo tika ya boleka awa moye bezati. Dernièrement papa, est-ce que fâché pena ko vendre miso? Bazo sutukele ki bazo sutukele ba biloko o ba ko ko ndimate. Hein? Bazo sutukele bu bia zo loko o alikatia mona mutu e. Ate no kotoka na ngoma mai papa. Balo badi. Santi top yepo na ibanda ya ko sutukela kanga dadi a na basket. Suka sa team fashion. Donc a oula non comme on balade donc faut pas y donc bazaka so balati lo faut pas bima balabala donc so bazoli lo faut pas bima ka balabala c'est le somme takani bisuma mozolo ba mbanda top kakati so bina so so na top na bengani pour kende wa papa bon lo ya lobi na ngai akelo banga ke na ajo yo no vana ka papa biso zo bokola nga no balate ni na sana aka pamba eloko izati na tata moi si tona msoka dio moko yo pe ona ndako ibala to bochu no ndibanda me ba makina wa papa mta obokola no sila kondi melo kona akolo bana obongo alobi na ngamo papa bona akolo bana yobongo te ngabi ngana ofala pa tata na biso ndako tata na biso bongo yo tanda aba zene loko te banda bota bana no nyose za ka papa auta auta mboka so na bilo la kitsa mtu na ngabo kitsa mtu na ngate po bota abanda bongo te abanda bongo mutu na ko respecter to ko pesa moi respect ndambo zaka ka fasi wana ko fasi ba bina mboka akanga bambolo ko na mbangu iko mona baby te pantalon ka ndinga fira wana papa so se lo taso awa ndelo ko na zambe zake to ko mona kamsu ko mona buyi tango zote ndela ba photo na kibebe ngani mwana ya zamungola bite zaka ndinga bimaka ba photo za ndenge na bitop kangena na photo na ndinga simu ise mungola bite ese ndenge eta ayena yeboye kasi mutapesi mkomprofit mais yo kenya kotala bango na mboka kuna yesu ko mona bomona abomba ye bonga na kina bomba na liboso tala kinda ta na bebe la ngali watu baye kasi ya ndeba bebe na ngenge ya batu baye bazani nda batu baye bakutenda ye ya mwana top osumo milana kama mwana papa umuti ba oliota na posa ocha ba deuxième tele makambo ndeti jour na kuti na chambre na valise ainsi là azu soutien ainsi nazo meka c'est ainsi là ba toro moko oui azu ezali mama na bango muto zo matop nde muto anala ka soutien na ngapa bimisa poitrine na ye bana tout nyos na baba basa to mi comportement matop papa a moi été alia soso boyiboyi na fashi ba na balabala basi mini bana batu ba mona tapage na ngibisa top likambo yo kale yaka na bana bazana nike ba yana kisasa ote bakolela na noa bakolela ba ko kana culture te bozungu sama ko to dans libre papa wala zo bet bat mabaku na makambo ebele to meto pasali awati to
topazali yaka topazali yako sikoya kumusona bila soutien sila topazali yako topazaka poeti yina minata bakolata na te minata aza mwane ya tata mwasi na biso alekilanga mena eya kotonga te na ndenge mabe topazali yako mais sikoyo aza papa ye alata bilanga biso po ani tokolata ni bilanga topapa bwaka soyi bien fa déplacer nano babwaka po soka boki kaka ndenge na brix ekweli ya sikoyo okende kolata soutien ya sila vraiment papa kwani botikanga na kufa boye papa iko mutu ozolinga okufa komema mimemamema na oyo mutu olinga okufa biso toboma ezala kola yo ndenge bozali na sila bokokabwana te oui papa tokabwana te mais nga kokela ndako ya sila te mpona nocrele badesoto na ndandatomoni niveau soki tokabwana yo lokola yo olingi bapapa ntina odisi ya biso ke tamosi te papa bokasasa papa bonza badistraction okotela nokandeko nokofunga no baverité te biso tokende totia bino à l'aise nga na leki nanga tokende na biso na biso te babi eza ndako na bango ya ndako na biso te ata mwasi toapala biso toyebaka te eza ndako ya ye na bana toaye liloko te alobaki yango na absence na ngai bobiloko ndimamambalope na absence na ngai kasi ntango otya komboni na kati ya bokala papa kolongola wana eza balongolaka malembobona leta balongolaka mbala po bango basentir ke babapaya po nimbonga provision opesa pa mato ngam na simba provision po nopesa maatoopesi makambo nyonso bokotali na chambre napesi yo mbongo napesi eloko te akomona wandeni kasa dirige ndako moso tokenda biso botina biso eza nango te bokende mama nanga nzambe atikaka kotika bana botikanga na charcel wana ya fasi wana bonjour moso kala moki amoni kaka ino amoni nelongi ya mboloko balobi eza champion na mboka kuna ezalaki soki alandi mboloko azokufa na pema papa sokolaka guerre ebena na ngola wana eza ngai nga na vanga bapauvre sa ville ozoloba ya faute fiscale oyebi ya mambo oloba nga na motu moso opesanga prime de mérite na mérite rebelle noir ozwi pena cestadire mokozo oyelanga plate na wanyataka ozwi pena noir Ça compte toujours, attention. Si, t'as compris, t'as subi de. Ah, là, ça compte toujours. Si, t'as compris, t'as si, là, mon nom. Hein? Ça compte toujours. Ça compte toujours, ça. Si, à mieux, ça compte toujours. À Bengana, là-bas. Ça, c'était. Grand-père. Si, ça compte toujours, tout le monde choni. Allez, là, gagné. C'est ça. Monsieur. Wapi. Mtateka kaza pia. Yeye. Nani? Hanga mtateka aba asubujo atabijo. Nganda uyaye ha. Sijoja kukuko toto. Alors si pomba tajia kiji. Oloba na atabetanga. Monsieur, tio kono. Bongo. Leta mama osala ka. Leta sama mo. Tio kuma. Kamanda. Yo kota beta yo. Kamanda. Bato baka soutenir la gouvernement. Beta yo. Vingila te. Zela na Beto de Congo. Chila mano. Nyama mpese. Oyo mwana na ngati. Papa, zela na. C'est quoi ça? Mbongo na ngai Minerval. Mbongo na ngai ya frère académique. Père na ngai yo pesa yo. Donc soi-disant que par mois abando kataka ma garantie. Monsieur, so l'état habité, so ina kangisa ote non mettre en garde. So na mi famille. Papa na yo azazoba aya pesa ngambongo amela masanga ye angasani. Shumbu ni ndoto ko. Bogos. Kamanda zotan. Bogos. Oh bogos boité. Yoka. Si ya kujuta. Kamanda.
Kamanda. Ça m'a donné un frère. Comment il y a ça les nids? Kamanda. Papa. On a mis le combat yaki. On a mis nos nganda bois. So ba so na cheka boy, ba so da ba kotia. Petit. Manda place. Manda place. Papa. Mugoroso. Papa. Manda, okay. Chakudu. Fanya ngana yebi kishima. Petit. Naya Kenya. Chakudu basa nyushu atanga. Voilà. Lero na yaki kupesa yo mbongo ya garantie mtu akompanya kingati. Sinupo ko tuza. Ada. Na kudubana yo boy. Umoni lero na yaki kupesa mbongo ya garantie wa yo sarakiti. Et je te promets ceci. Soku continue kaka kusema mbongo wana. Uzana preuve au na pesa yaki. Problème tu. Nalando no malembe na. Yanda nga pusa. Na comprendre siko ça. Jimbo. Monsieur. Soit disant tu dis chang yu. Sumbo. Tambola likolo. Au moins ba film ne boksa ba film ya kubunda kikaka. Sokuno. Beto. Sina. Rika Kokibi. Wow. Wongolo. Chekele. C'est beaucoup kuka. Kudu. Papa Maswaku. Via Queen Mada. Patricia Saka. Papa Maswaku, la fille c'est congolais. Choucha papa. Choucha mama. Yeah. Bomba alliance de plique papi Kader. Mwana moi. Petit yo. Subanami. Mwana moi. Petit yo. Subanami. Edwige Lomia. Bana di secteur benu telema. Atato ya kanayo. Atato mela kanayo. Lilo magamu change. Daphne Laetitia. Una mwe. Una la te ya kine. Sagona mwe.